Assalamu aleiki ya Fatima. Assalamu alaikum papa na ngai. Nazali koyoka ndeti bolembu na nzoto na ngai. Nazali kosengela yo protection ya Nzambe contre bolembu oyo. Oh Fatima, nasengi na yo omemela ngai drap ya Yemen na finika. Assalamu alaikum o oh mama na nga. Assalamu alaikum o oh mwana na ngai Hassan, nalingaka mingi. O oh mama ya lokumu, nazali koyoka o solo ya parfum ya malamu lokola solo ya parfum ya koko na ngai prophète ya Nzambe. Ya solo, ezali solo ya parfum ya koko na yo prophète. Azali na kati ya drap. Assalamu alaikum o oh prophète ya Nzambe. Okoki kopesa ngai permission nakota na drap? Tika kimia ya Nzambe ezala na yo mwana na ngai Hassan. Ya solo kota na drap. Assalamu alaikum oh mama na nga. Assalamu alaikum ya Hussein. Yo ozali mwana nalingaka mingi. Oh mama ya lokumu, nazali koyoka o solo ya parfum ya malamu lokola solo ya parfum ya koko na ngai prophète ya Nzambe. Ya solo, ezali solo ya parfum ya koko na yo prophète. Koko na yo azali na kati ya drap. Assalamu alaikum oh prophète, okoki kopesa ngai permission nakota na drap? Tika kimia ya Nzambe ezala na yo, o mwana na ngai Hussein. Ya solo kota na drap. قد أذنت لك. Assalamu alaiki ya Fatima. Assalamu alaikum ya Ali. Nazoyoka epai na yo solo ya parfum kitoko lokola parfum ya prophète. Ya solo ezali solo ya parfum ya prophète azali na kati ya drap oyo na Hassani na Hussein. Assalamu alaikum. Oh ntoma ya Nzambe, okoki kopesa nga ndingisa ya kokota kati ose ya drap oyo bozali? Kimia ya Nzambe ezala pe na yo, oh Waliyullah. Ya solo kota na kati ya drap. Assalamu alaikum oh prophète ya Nzambe. Oh papa na ngai, okoki kolinga nga mpe nakota na kati ya drap? Kimia ya Nzambe ezala na yo, mwana na ngai ya mwasi, mosuni ya nzoto na ngai. Ya solo kota na kati ya drap. O Nzambe, tala oyo libota na ngai esantu, libota na ngai ya peto. Mosuni na bango ezali mosuni na ngai, makila na bango ezali makila na ngai. Linga bato bakolinga bango, tungisa bato bakotungisa bango, loka bato bakoloka bango. Nga nazali kosala bitumba na bato bakosalisa bango bitumba, mpe nakoluka kimia na bato bakolukela bango kimia. Nakozala enemi na bato oyo bakozala enemi na bango. Nakozala monguna ya baoyo bakozala bangunya na bango. Nga nazali bango mpe bango bazali ngai. O Nzambe, pambola bango, limbisa bango, kitisela bango mawa na yo, salisa bango mpe pesa bango bolamu, petola bango na bopetoli ya malamu. Nzambe alobaki, Na bonene na ngai mpe na lokumu na ngai, nasalaki likolo mpe eloko te esimba yango. Nakelaki mabele ya monene. Nakelaki sanza oyo engengaka. Nakelaki moi oyo engenga. Nakelaki mokili oyo ebalukaka. Nakelaki ba fleuve na ba ocean oyo ba bateau etambolaka likolo na yango. Nionso wana mpo na bolingo na respect na botosi ya famille ya Muhammad oyo bazali na kati ya drap. Anjelu Gabriel atunaki Nzambe. O Nzambe, baoyo bazali na kati ya drap ezali banani? Nzambe azongiselaki ye eyano, Bazali famille ya Prophète Muhammad. Bazali Fatima, papa na ye, mobali na ye mpe bana na bango mibale. Anjelu asengaki Nzambe akita na mabele mpo ye mpe akota na drap. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alaikum, moninga na ngai ntoma ya Nzambe ya Muhammad. Nkolo Nzambe atindi ngai epai na yo naya kokitisela yo mapamboli maye mawuti epai na ye, mpe alobi na ngai boye. Mpo na bonene na ngai Nzambe, nakelaki mapata o likolo, nakelaki mabele, nakelaki sanza engengisaka, nakelaki moi engenga, nakelaki mai mpe na biloko nyonso ya mokili, mpo na bolingo ya bato ya ndako esanto ya Muhammad. O moninga na ngai, Ntoma ya Nzambe ya Muhammad! Okoki kondima ngai mpe nakota na bino elongo na kati ya drap oyo? Assalamu alaikum ya Aminullah, o ange Gabriel. Ya solo angelu ya revelation Aminullah, nandimi yo mpe okota na drap. Innama. O bino bato ya ndako esanto ya Ntoma, Nkolo Nzambe alingi alongola bino bosoto mpe apetola bino epetoli malamu. Prophète Muhammad alobaki, Ya solo, mpe na bosolo ya Nzambe oyo atindaki ngai lokola prophète, moto oyo akosakola sango na biso mpe ba disciples na biso oyo bakolinga biso, Nzambe akopambola bango, akolongola bango mawa, mpe ba anjelu bakosengela bango bolimbisi. Nzambe ya Kaaba. Ya solo biso na ba chiites na biso tozali balongi. Oh Nzambe ya Kaaba. Ya Ali. Ya solo Prophète ya Nzambe alobaki, Bato oyo bakotanga Hadith Kisa, mpe bato oyo bakoyoka esika bazali kotanga Hadith Kisa, Soki bazalaki bato ya mawa, Nzambe akolongola mawa na bango. Soki bazalaki bato ya pasi, Nzambe akolongola bapasi na bango. Akoyoka babosengi na bango.